Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Yesu atelemakie, oh yeah. Yesu atelemakie pona mokili oyo. Yesu atelemakie aye kosukisa yeye. Yesu atelemakie atomboli maboko na ye. Yesu nangai, Yesu nangai yoyo. Yonde nalinga ye. Yesu mwana Nzambe. Yonde nabelelaka. Yesu na bolingo, yonde ojalie, Yesu nangai, Yesu atelemakie, oh yeah. Yesu atelemakie, na bolingo oyo. Yesu atelemakie, ayeko kanga satana e. Yesu atelemakie, aye kokikana mokili e. Yesu nanga okomana Nzambe ezali porte Yesu kolingo ya Nzambe monani na Yesu nanga kitoko ya Nzambe elakisami na Yesu ye mokonzi Yesu bolingo Yesu atelemakie, oh yeah. Yesu atelemakie, nabaye pandimiye. Yesu atelemakie, pona mokili oyo. Yesu atelemakie, ayokaki mawaya mokilie, akiti nase. okomana Nzambe ezali na Yesu bolingo nguya na Nzambe monani na Yesu yeye fongola ya Nzambe pesami na Yesu ye mokonzi Yesu nanga yeye Ikanga na lela ye azali wanga yeye Sikanga na luka ye azali mofude yeye Sikanga na salela ye abenga kinga yeye Sikanga na ye tozali moko ye nanga ye Yesu nanga Yesu atelemelinga o Yesu atelemelinga o Yesu atelemelinga Yesu atelemelinga yeah oh Yesu nanga nabelela kaye oh Yesu nanga mosusu azali te oh Yesu nanga azali mokonzi oh Yesu nanga le roi divin oh Yesu nanga atanda bolingo Tukomboli Emmanuel na bolingo na ye. Kembo na Yesu, kembo na oyo azali Nzambe, kembo azali esika nyonso na mokili, gloire na ye ezali monene. Kembo na Yesu, kembo na Emmanuel Jireh, kembo na Emmanuel Dieu l'éternel vivant, kembo na Emmanuel oyo azali je suis, kembo na Monsanto au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Père de toute la révélation, nous te remercions, nous te sanctifions, que ton nom soit le plus élevé, le plus haut, que ton nom soit le plus étendu au plus haut des cieux. Il n'y a que toi l'amour, le parfait et la subsistance. En toi seul il y a le règne parfait, en toi seul il y a la force et la puissance.
À toi seul, toutes les choses existent. Toi, tu es le commencement. À toi seul, le monde respire à cause de toi. À toi seul, il y a l'amour parce que tu as créé le monde par l'amour. À toi seul, il y a le pardon parce que tu es venu nous pardonner. Un Dieu d'amour qui vient de sa miséricorde, qui vient de son pitié, du salut officiel, au nom de Jésus-Christ, Seigneur de la paix. Notre temps est venu. Tu es à notre côté. Ton amour vive là où nous sommes, mais les uns les autres ne voient pas. Ta miséricorde enveloppe le peuple Congo, mais les uns les autres ne voient pas. Ta subsistance est venue de régner, étant le Père Majesté. Règne parfait au nom de Jésus-Christ. Le trésor nous est parvenu pour le Congo, pour le peuple Congo. Et l'amour de Dieu a sélectionné Congo pour qu'il y ait son amour dans le monde entier. Que la terre de vivant manifeste la grandeur de Dieu, le Tout-Puissant, au plus haut des cieux, sur la terre. Il n'y a que toi la solution. Il n'y a que toi qui change notre vie, qui nous donne la purification, qui nous sanctifie, parce que nous ne sommes plus des pauvres, mais nous sommes des purificateurs en Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Papa, par la grandeur de ton épée, par la position de celui que tu as planté sur la terre par Emmanuel, une autorité exceptionnelle au-dessus de toutes les montagnes du monde. Et que cette pierre qui manifeste le sommet du monde, qui manifeste la gloire de Dieu, qui manifeste la puissance et la divine par la réalité de la parole sainte, au nom de celui qui est vivant, Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, Père de toutes les bontés et de la grâce qui sont éternelles devant nous, c'est le moment que, Seigneur, que nous déployons la gloire de Dieu afin que ton nom soit glorifié. C'est le moment par lequel nous devrions être ensemble, unis, un peuple uni, sans trahison, afin que ton nom soit toujours le nom des enfants pour le peuple élu. Au nom de Jésus-Christ, rétablissez nos cœurs, change notre façon de vivre. Voyez nos enfants dans nos maisons, partout où nous sommes. Voyez comment ce monde est ébranlé. Il n'y a que toi qui es la solution pour changer ce monde. Nous connaissons bien, nous voyons un grand changement qui n'a été jamais dans ce monde. Le monde commence maintenant à être tremblé. Le monde voit maintenant ça bousculer maintenant très fort. Mais ils ne savent pas comment. Qu'est-ce qu'ils viennent là-bas devant? Qu'est-ce qui se trouve devant? Ils ne voient rien, ils ne savent pas. Ils contrôlent seulement ceux qui se voient présents à leur regard. Mais ils ne voient pas le futur. Ils ne voient pas comment ce monde va être. Mais comme vous avez dit, je ne vous laisserai pas orphelin. Vous me verrez, le monde ne me verra pas. Je vis et vous vivrez. Alléluia. Kembona Yesu. Seigneur, change le cœur de tes enfants. Change ceux qui sont en train de faire la distraction pour rien. Ils ne comprennent pas dans la maison de Dieu. Change-les aujourd'hui afin qu'ils trouvent leur trésor. Le trésor qui est venu à multiples puissances de la vie, de la divinité. Au nom de Jésus-Christ, Seigneur, change-nous, Seigneur, afin que tes enfants se réjouissent par la gloire de Jésus-Christ. Se réjouissent au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kembo na Yesu. Kembo ozali Nzambe. Kembo na Yesu na likolo na gloria. Kembo na mabele na gloria. Na kombo na Yesu Kristo Emmanuel.
Kembo na Yesu. Na ndaku ya David. Kembo na Yesu. Bisika nzamba zalaka. Kembo na Yesu. Bisika nzamba zalaka musala na ina siyo. Kembo na Yesu. Nzambe azala na biso. Biso tozala na ye. Ozali nzambe. Oya kokani na yo azali te. Kembo emona na mboka ya Mandalala. Na ne Kongo. Kembo etona na Mandalala. Mandalala emonana na mokili ezali esika kembo ya Yesu Masia Emmanuel emonani. Hallelujah. Kembo na Yesu. Par l'autorité de la croix suprême, l'amour exceptionnel et sanctifié du roi des rois, Jésus-Christ de Nazareth, mon Père vivant, à qui je donne toute mon affection. Ton peuple est en toi, parce que ils habitent dans ta maison, ils demeurent dans ta maison, là où tu es maintenant, dans ta direction de Sa Majesté, Emmanuel, le plus haut, le plus élevé. Amen, amen, amen. Na kombo na Yesu tolobi amen. Alléluia, merci mingi. Bana Nzambe. Merci mingi. Tozongisi lokumu na papa na biso. Tozongisi matondo na papa na biso. Oyata Emmanuel. Na bandiko beta lion place nini? Na krane na ye, na mutu kaka. Lion soka beti ngabo na zuye na maboko na ya Bible. Genèse 3.15. Donc, ezalaki accomplissement. Il y a Genèse 3.15. Oh, nzamba zolobana na Satan. Alobi mwana na ye. Yo okosoki Satan na ye. Mais ye ako écraser mutu ya mwana na yo. Ya mwana moni ngai babundisaka nga mingi. Ya mwana babundisaka nga mingi. Alors, combat wana est passaki spirituel. Combat wana est passaki spirituel. Tango nazo lala natalaki ezalaki 12h20. Tango natiki mwana na matina voiture 12h20. Tango combat wana sili natali montre 14h20. Et sali 2h du temps. Na kati ya molimo nazo bunda 2h temps, 2h du temps. Yangono pona kolobaki. Makamusu nzamba sala na biso. Ezo le cas spirituel. Ezo le cas bato bazo mona moboité. Mais ezo le cas spirituel. Nasala makamusu pe nasala eza spirituel et physique. Mabundana nyoka na nzela ezala ki physique. Scorpion ezala ki physique. Donc ezala makamusu nasalaka na boma muselengeta munene ya rouge na musapi na tie musapi akufi mbala moko. Donc makamusu selekalaka spirituel. Maramso elekanaka na physique matériel. Yamona na lingi photo yeba. Nzambe aloba makamu mingi na Bible bato bazela kango bamona kango te po ese kokisami spirituellement et manifester siko par la chair. Makamu mingi eko manifester spirituellement parce que Nzambe as esprit. Photo yeba ngo as esprit. Nzambe azamusunite, azamusuni kwa eko vivre la biso. Mais Dieu n'est pas la chair, Dieu est esprit. Dieu est esprit, photo ye bakango bien. Tango yozo lota ndoto yozo mona tango olamuko. Olubi mendoto la note ki lokole seki na réalité, mais c'est que réalité te. Nde ya mona place ona to ngai to kende. Mama dai alobi elakisi ke ezali yo moko. Mais oyena différentes formes. Question na ngapa na kotuna nani ayeba ki Jésus nenga zalaki liboso. Question na ngana zotuna yango wana. Nani ayebaki ke Yesu azalaki boye, azalaki boye, azalaki boye, azalaki boye. Qui connaissait ça? Nani ayebaki yango? Personne connaît ça. Personne. Nani ayebaki ke Yesu azalaki boye, azalaki basa, azalaki boye. Personne. Kaka koloba. Bon, sikoyo to kei na prophétie musuna na lobawa oya lelo. Dieu manifeste sa grandeur pour tout ce qu'il a créé. Nzambe akomonisama na munene na ina création nyonso ya mokili. Wana na lobaki on peut lobby ona auto pesi histoire to lobby yango déjà
l'état parfait comme siko na l'état parfait lobaki lobi na lingi na yebisa bino général moko aza kokende kokufa na yebisaki bino déjà makambo ya ba généraux. Donc c'est vrai nzamba lobaki makambo ba généraux mingi na Congo na basi na bango bazala exécuter. Mais nzamba lobi ezo bandana na général moko azokende kokufa nde yango kozala enchaînement na bango. Wana déjà tolobaki yango lobi to tsango déjà na témoignage. Na yoki mama Marie Yesu alobi na ngai elinzeza kasi yo papa eli nde okangoli Congo. Yo papa eli nde okangoli Congo. Tolobaki tutunaki ba question. Ezali poto itoyeba makambo tozoloba ndenge toloba lobi feta na kati ya mitema na biso. Nzambe alobi awa trésor oyo Nzambe amemeli biso ezali pona ba ne Congo. Ce pain est venu pour la maison de l'Israël. Ba ne Congo bazali ndaku ya Israël ya 12 tribus. Lelo Congo azo représenter les 12 tribus de l'Israël. Parce que Nzambe alobi na tia na kati ya ndaku wana pour représenter les 12 tribus de l'Israël. Pour Nzambe ye moko na mayele na ye akomonisa 12 tribus ya Israël et monana te mais Congo aza ko représenter déjà les 12 tribus ya Israël par l'alliance de Jésus-Christ. Toleki wana Masua oyo ezali Jésus-Christ de Nazareth. Masua tolobaki yango lobi toza na kati ya Masua. Toza kotambola na Masua. Tozolia na kati ya Masua. Masua eza ndako na bino, eza esika na bino, eza makambo na bino, ezali royaume. Masua. Alléluia. Awa bon. Awa na lobaki boy. Nzambe alingi te tozala na ba discussion, mais to mona protège, to mi mona tozali protéger. Donc to éviter ba distraction. Ce qui te éviter n'importe quoi, to komona protection Nzambe te. Donc eloko nyonso ezali tina te. Il ne faut pas occuper yango te. Yo mona Nzambe na yo. Pour protection Nzambe zele pa na yo. Mais ce qui toke na ba dispute, ba discussion, to komona kaka Satan ya kotungisa biso. Pour Satan alingaka biloko salite wana. Satan aza distraction ye moka alingaka ngo. Ozomona nde on a vu lelo, ainsi dit le Seigneur Dieu en son envoyé Elinzeza alobi un plan a été initié pour toi. Un plan a été initié pour toi. Initié elingi koloba nini. Ezana bon, boyebi plan elingi koloba nini. Un plan a été initié pour toi. Plan elingi koloba nini. Vous tous en français. Plan elingi koloba nini. Amen, papa. Oui, Amen, maman. papa. Allô? Maman Dai, un projet. Maman Dai, un projet. Eza projet. Un projet. Eza le souvenir. Plan eza projet. Plan eza le souvenir. Allô, papa? Oui. Eza maman liya, mabongi sami. Mabongisami. Nde yango na kaka projet. Mabongisami. Ça va. Eza malamu kolobi na lingala. Nani susa kopesa biso réponse. Plan eza nini? Mama Nika Bote. Amen, maman. Nakoki koloba plan ekoki koza comme na positivité na négativité. Na positivité ndenge bandeko balobi mabongisami. Na négativité ekoki koloba magui bazo cacher eloko moko ya mabe sima ya plan wana. Oh, nakoki ko. Mama plan tozoloba na ndenge ya Nzambe. Na ndenge ya bato musuni te. Olimbis. Na ndenge ya Nzambe. Plan elobi nini. Tokotanga papa tangela biso na Psaume 33. Verset banana verset 8. Je lis le psaume 33,
au nom de Jésus, à partir du 8e verset. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il dit, et la chose arrive. Il ordonne et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Les desseins de l'Éternel subsistent à toujours, et les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu, est le Dieu. Heureux le... Amen. Heureux le peuple qu'il choisit pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils de l'homme. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à toutes leurs actions. Ce n'est... Amen. Merci papa. Omoni ndenge nzamba lobi na 8 au nom de Jésus, que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il dit, et la chose arrive. Il ordonne et elle existe. Ozomona, soki nzamba lobi, comme Christ m'a dit, nous ne parlons pas n'importe quel plan, mais nous parlons les plans de la vérité. Nous ne parlons pas n'importe quel plan, mais nous parlons le plan de la vérité. Donc, oyo nzambe alobi, ndenge pembele, Israël a monaki, que aye na kati pa etozalaki, to fandi quelques heures seulement, mais to pesi ba passeport, akene l'ambassade que nous avons visa. Mais pas to fandaki, to zalaki na silence. To zalaki, net batumoko bazana ki kumbi moko boy. Mais zalaki un projet. Projet on ezali, mais to pesi akene na ba passeport, akene kozwa ba visa na biso. Oya ba to zalaki wana. Ozomona na to sala vidéo wana. Ezo na biso que le projet de Dieu est kokokisama. Cela veut dire ezo na biso que biso ba ne Congo o tozana à l'étranger tokozonga na mboka na biso. Ba passeport de ngolo ba identité na biso. Ba passeport de zolo ba identité na biso. Biso tokozonga na mboka na biso ekokokisama. Ekokokisama. Pe moto ya mona ki yango Israël pembele akozana na kati ya service wana ya mona na epsaki ebe mi yozo mona na te o yebite ke yoza na convention nzambe ozo mona nde ya mona moni foka ka père brebis foto zana na brebis na biso Yesu pona bana tango bazo bima azozo misabango pona nini ba meme ba bibaka bakende ke bo pona nini brebis azongisaka bango nani papa berger azozongisa bango po bana tango mosusu bazalaka ndenge wana pona nini na société ba manager bazali ba PDG bazali na mboka roi azali be président azali po bato wana nzamba poni bango nde basungaka bana ya nzambe nde yango na ngana zalaka na susi soko bibi na lingi fo zonga na ko rappeler yo musala na yo zonga tozo mona yango déjà na ba berger ndenge ba salaka ba meme ba nyama tout ça nyama kei donc akozong ça y est soki yo zalaki au perdre brebis boko et ko peso passe soki brebis wana zongi au komi na joie ezalaka joie munene soki brebis akendeki azongi nenge papa na nga alobaki na ngai alobi na ngai yo za lokola linu na nga oyo déplacé na monoko na nga ekeyi mesiko na récupérer linu na nga ekobima lisusu na yo ki Emmanuel a dit par la puissance du ciel
Que le nom de Jésus soit glorifié. Na bosa na ka glorification Emmanuel Salagete. Tengwa yoki ke ndenge nzamba zo bananga yo sala ko la lino na nga elongwa. Mena zongisi yango nzamba salaki ne sengolera zolo bango. Donc nazalaki musulman, nazalaki ya kubunga nzamba zongisi yango. Même chose ndenge pe na royaume. To koma ki ba esclave ya soki ya songo soki ya nini. Mais nzamba lomoni biso l'esclavagisme ya sata wana. Nzamba sepeli. Projet na yeza eza affirmation eza ekokisami. Projet ya nzambe, le plan de Dieu est parfait. Yamona tozoloba le règne est parfait et yena mabele parce que nzamba za parfait. Likamuna ye moko moko eza parfait. Tango asali mokili, asali bato aye koloba ke alobi, la création a été conduite parfaitement. Donc, sali banyama, sali biloko tume, tanga sali muto, aye koloba, na sali yango parfaitement, et salami parfaitement. Osomona ke, mot parfait, ezaka yanzabe, ezabatite. C'est Dieu qui est parfait. Batuba comment vous sangisa, yoza bon, yoza parfait, non. Ezakaka, Nzambe, méritaka Nzambe. Alors, nde yangona tout tangi, le plan de Dieu, écosystème na mabele mobimba. Tozongi na maman Chantal apesa biso ba vision. Oya moni, ezali ba vision ya témoignage. Ya conseil, Nzamba zo pesa biso conseil selon sa foi. Ndenge foi na yeza azako ndimela. Foi na yeza ko produire ye ba révélation, ezo produire ye ba bénédiction, ezo produire ye makamba minene. Ye pe a conseiller biso. Ya asali na Nzambe to amone na Nzambe po bana Nzambe pe ba changer. Maman Chantal Beka. Amen. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Bon, nazo témoigner parce que ma révélation mon nazo qui et pendant ma jeune hôte ça qui il y a 21 jours. La jour il y a le 10 juin nazaki na pongi nazolota nazaki liboso ya magasin moko boye liboso ya magasin ngo tozaki mibale moninga mo tozalaki na ye azalaki na biso mbe tozalaki na ba chariot photokota na magasin nga siko na se retrouver sur place nazalaki na l'autre côté nazalaki na mbongo te nazalaki na chèque te nazalaki na carte bleue te ngabi ana okota magasin ngo pona kende kosomba nini nazala l'autre côté ye akoti ngala tikali place na telemaki na oki mongongo elobi na ngai kaka le 19 bon pongi pe continuer ki na ngondo te pe continuer ki na ngo mais tant on a l'amour ki na bande komi tumisa manga alobi le 19 et là on est quoi arrivé le 19 wana na sala ba course loko na zaki liboso ya magasin na zaki na mbongo te chave zaki vide. Est-ce que Nzamba zoloba na nga na sala ba provision pour na ndako quelque chose va arriver ou quoi? Na mitumisa makinga bon eza likamwa Nzambe eleki nango si jour susu na ekolala na pongi na zolota na zaki esika moko boye lisusu na libanda kaka na moni siko na likolo éclairage moko ya monene à côté na komona papa azalaki na kati éclairage wana nga siko place na zaki na komi kosepela nazo sepela nazoloba papa Eli nazo sepela bato siko bazali pembeni bazotuna nga yo yebi ye ngalbi oui na yebi ye siko na sali nesi na pesi mukongo place éclairage ya papa ezalaki à côté siko nazomona na likolo ba biloko ezo uta likolo ezo kita tellement ezalaki molili na bale komona biloko ezo kita te mais on a mona qui vraiment na capta qui na mona qu'il y avait un ange qui a descendu avec épée na maboko azaki na épée mo na maboko na mona ki lisusu ba neige nze ya pembe ezo kweya mara moko sikoyo ngala ezo sepela na telemi wana mwasi moko ye pembeni na ngai
alobi nanga atuninga yo oyebi papa elinga bi oui nayebi ye mutu azoleka ntina bamedia aza kobima na bamedia na bayoutube banini nayebi ye nazoba na mwasi wana ibozela kasi nakota non avant naloba na mwasi wana nayoki telefone na ngai esone ntango telefone na ngai esone ezalaki grand frère na ngai na Kinshasa moto abengaki ngai wana sa pongi tosololi na ye ngai na biso ete nazorapele yo makambo ezosalama awa nayebi te so bino mpe na Kinshasa bozomona yango nakorapele yo zela nazwa telefone nakanga foto bongo natindela yo baevenema ezosalama awa mamo na kati telefone nazwi telefone namoni mwasi moko aye pembeni na ngai azotuna ngai yo oyebi papa elinga bi oui nayebi papa azoleka na bayoutube na batelevizio aza koloba aza kose présente bozondima ye te bozokroire ye te ngai nayebi ye sikoyo olobi na ngai melakisanga foto na ye nazwi sikoyo telefone na ngai nafongola namoni publicité bimi esalingaka aloko esalaka mama Karine Mbaya nakanga boye telefone ezokangama te nafila boye telefone eboyi kokangama ti mbala moko nazwi telefone natie na poche nabandi koregrete ngabi telefone nanga mpenza nasalela bapriere nanga makambo nanga nyonso te ezalaka kuna na kati nazoregrete kaka moke te telefone o mona ekose retrouve telefone yango ekoyaki na se naloko ti telefone wana sikoyo telefone yango ezalaki na pise na kati te telefone me biloko nyonso ezalaki complet me pise ezalaki na kati telemenge naona kotelema kaka boye te fo nakumisa nzambe na ngai na oyo nyonso tu nazomona ezosalama awa mamo nakomi koyemba nzembo ya kumbama na yo yawe nayembi nzembo wana diku na ye obima na pongi wana ezalaki première révélation ntango nalamuki nazwi sikoyo papier na biki mpo nakoma natia dati boye namoni dati yango le 19 nabi wow le 19 oyo namona ye mikolo elekaki na mitungisambaki dans le 19 yango nde yango efale namona makambo na sa pongi na ngai antuka nakumisa ye nzambe mokolo wana makasi donc voilà sikoyo tokende nano na oyo ya liboso bongo oloba ya mibale po soki tokende na oyo ya mibale ya liboso bato bakobosana makambo mosusu omoni olobaki ntango telefone ekweyaki olobaki likambo moko na kati ya motema na yo na kati ya ndoto ntina telefone oui nalobaki ngai alobi ntango mosusu ndenge armée céleste ekweyi ekiti na se angelu ange wana alingi te nalakisa mwasi oyo aza pembeni na ngai elongi ya papa nalobaki bongo na sapongi voilà donc yango nde ezalaki raison ke telefone babuskilaki yango donc eza ndenge moko na mama Karine ntango azwi telefone mpo abenga nga esprit mabe bouleverse telefone. Donc cela veut dire na ba côté na biso ndenge toza boye Satan aza pembeni wana aza kolinga te bato bayeba papa elinzeza Satan azolinga yango te. C'est la raison pour laquelle nzambe alakisanga banzoyi Satan azobimisa banzoyi na monoko na ye nzambe alobi na nga Satan atelami kote yo lobaka mpona bato bayoka maloba wana te. Donc Satan alingi ngai ata mukete po ngai na yo kobebisa match na ye. Yango mone atroublaki bino ndenge wana. Sikoyo mwasi wana oyo asengaki yo olakisa ye elongi azalaki Satan. Metan yo ngozwa telefone Molimo Santo abimisi simu wana po photo nange bima kuna te. Azalaki koluka image. Ozomona. Donc faut faire attention que tous en nakati ya Molimo Santo. Bon nake na remarque musu na zu awa olobi omoni ange na épée hein. Oui, namonaki donc ndenge banine bane kokita tellement ezalaki molili oyo vraiment namonaki ezalaki ange akiti avec épée na maboko. Après natikala komona ye lisusu te. Bon, ange tango akiti na épée na maboko ezopesa biso signal
ndenge mama Marie Yesu alobaki ke ba frontiere nyonso kokangama mokolo wana Nzambe ako massacrer mboka na ye pona kolongola ba ruine. Alors donc yo mpe moni angelu wana nangira kene so na Bible. David tango asalaki erreur ya kosala bana Israel recensement, Nzambe alakisaki nini? Asilikaki abomaki presque 70,000 Israélites oyo bakufaki mpona acte David asalaki. Mais David tango atali na likolo amoni angelu asimba épée. Donc malamu angelu asimba trompette mais asimba épée te. Parce que ce qui angelo asimbe épée eza symbole ya ko briser bato, ya ko pinir, ya ko boma. Nangina pesa lisusu na vision ya mama moko toyekene na royaume, mama na zonga na mabele. Même chose, amonaki Jésus na likolo, Jésus asimbi bunduki pona boma bango. Ba gangi bango nyonso ya ko boma biso te Yesu, ko boma biso te, ko boma biso te. Ndenge na solo na bino boye. Mama na kufa. Pona nini abandaki ko loba na ngama be koki. Oyo ya kusangana na ngote. Mama wana kufa. Tulimbisi ye me Nzambe pe asaka pe na pardon na ye. Ozombona. Toke na Bible. Tangu Moïse na Aaron ba critiquer na nani Aaron na Mariam ba critiquer Moïse pour avoir l'étranger. Nzamba silikaki asala ina na bengi ba ona tante. Nzamba seki na kanda. Nzamba lobi na ikaka na kanda. Me kanda wana ezalaki moto ya lepre epa ya Mariam. Basengaki pardon na Moïse po Nzambe alimbisa. Yango moni tango mama Chantal Beka zolo bana biso. Amonaki angelo asimbi épée. To yebaka bana Nzambe nde la raison par laquelle nalingaki to yoka ye, to yoka témoignage oyo. Ele kaboete bandeko na nga na Yesu. Tozala prudent et prudente. Kanda Nzambe ezaka la mingi te. Avant to mona bolingo ya Nzambe na mabele, c'est la colère de Dieu qui va frapper d'abord. Comme ça a commencé dans le monde. Pour mutu moko akomona munena Nzambe te soki Nzambe alakisikanda na ete. Biso tozomona bolingo ya Nzambe munena Nzambe po toza na bolingo ya Nzambe. Po toza bana o toza formé na bolingo na ye. Mais oyo balingi bazala formé na bolingo na ye te. Bakomona ndikanda na ye. Yango na tozala prudent. Pona komona épée, angelo asimbi épée. Nazo yebisa bino eza blague te. Nzamba ko massacrer penza sérieusement jour wana mukolo kokoka ekozala na clin d'œil. Nzamba kozonga sima te. Yango na raison pour laquelle nangaki mama Chantal Beka aloba yango poto banga penza. Nake na place mususu wana monaki alobi amoni neige ezokita muke hein? Neige ezokita muke. Oui papa. Soki toke na Bible Jésus alobi ekozala mawa mingi na moment ya neige soki fin du temps hier na tango ya neige. Anzi ba passer bayebi verset wana. Ekozala mawa mingi soki fin du temps e manifester na moment ya neige. Donc to faire attention. Avant neige e koma ateko koma ya mbulo te. Mais avant neige e kokisama e komi symbole. Avant neige e kokisama. En tout cas, to bongola mitema na biso. Pour neige ezalaka moment ya malili, moment oyo bato bakwa kotambola te, moment oyo bato bazaka na bandako, moment oyo bato bazana makasi te, moment oyo ba misala mingi kufaka, moment Nzambe akokotya fendita na ye, foto senga Nzambe ba pardon mingi. Donc apesi biso bilembo misato oyo tomoni na kati ya révélation. Bon maman, on a révélation ya mibale. Oya mibale ezalaki tozaki deux personnes. Mutu azalaki na ngai amemaki ba bot ya mbila na mukongo na ye.
tobandaki koleka ntango tozoleka tokomi liboso ya lopango moko ezalaki na afrike tokomi liboso ya lopango moko na afrike nde kaka lopango afrike ezalaka baclotira me nyonso tu te porte ezalaki ouvert nayoki mongongo ya paster papa bagana bazosola na kati ya lopango nabengi ye papa aye na se présente nga azalaki na mbila na nga na maboko nazolia sikoyo papa lere ase présente engam na se présente pa ya papa sikoyo papa alobi na nga eske nga nakoki kozwa mbila nayebi se wi papa okoki koservi mbila papa bagana bandi koakompagne biso sikoyo ntango aza koakompagne biso azoloba alobi yesu vraiment aye na mabele azali apona nini bato bazomona ye te bazoyoka ye pe te bazondima ye pe te mpona nini ale tozokontinue masolo bon place mpe ndoto ekendelaki nayebi su vraiment te me wana nde nakangaki kaka mwa parti wana bon amen tokoexplike eza na bapoint mibale nazwi awa ezali mbila bambila oyo eteli na palmier hein? Oui papa yango wana oui ozali nango ozolia oui bon ese toyebisi bino nini mpona kamba mbila eza nini mbila ezali nzete ya mbila nano palmier ye eza mboka ya sika bosiko mboka ya sika ngo abandi deja koproduire oyo tozobenga trésor eye a multiple forme sikoyo mama chantel azolia mbila mama chantel asa azwi mapamboli na ye mama chantel abandolia mbila na ye papa bakana mpe aye alandi mpe pesanga mpe mbila nalia na nga sikoyo ntango papa bakana mpe azolia papa bakana mpe azwaki patia azwaki oui azwaki mbila papa bakana ntango alie mbila efungoli ye motema alobi ndenge nini bato bazoyeba te ke jésus ayawa bazoyoka ye te mpe bazolinga kokurani ye te omoni mpona nini papa bakana koti na kati yango nanga nalobaka soki moto ta na ye koki eza ta na ye ata ngai nakoki kochange yango te moko te akoki kochange privilege oyo nzambe atie na mutu nani ayebaki ke nani oyo aremplaceki moïse josué akokaki aremplace moïse to jésus akokaki komema bana ya israel ti epai bakomelaki nzambe kaka moto ayebaki moïse age na ye kokoma mokolo akozonga na mabele fo moto moko moïse jésus azalaki komanda ya armée kuna na moïse omoni papa bakana aza na ye moto ya sika me na molimo aza moto ya sika te pour vous dire la vérité bino mpe boza bato ya sika te na royaume nzambe azokotisa moto na ta na ye kaka selon la mission papa bakana eloko eza na ye yango nateyaka mpe biso mikolo nyonso bato bacomprendre ki seke le royaume aza kobenda biso matoi bato bayeba royaume eza nini lelo mama chantal abimi témoin papa bakana azoloba na ye jésus christ aye na mabele me bato bazoreconnaître ye te bato bazomona ye te me papa bakana na kati na ye na molimo santo nzambe apesi na ye azoyeba wana za yesu kristo papa bakana akokomona nga naza na difficulté na eloko moko papa bakana asa ayebi aza convaincu ke ata soki yo oza na difficulté oza boye me yo oza yesu wana na kati na biso oza mwana nzambe wana papa bakana na motema na ye ayebi yango ekokolongwa te non soki omoni moto azwi témoignage ane wana mpona moninga yebake eza mapamboli ya nzambe nzambe li akonfirme biso mpona papa bakana nakoloba na nga mingi te kote wana omoni eza na mutu moko azozwa ba fausse révélation contre papa bakana mesama atindeki meme audio alobi ya mabe lisusu contre papa bakana yango nomoni l'esprit de méchanceté eza satan yango na bobangaka te osatana mpe azoyelela bato na bandoto
azwa kolobela bato mais mpona mama wana ayebi kaka papa bakana aza moto malamu te mais tala lelo témoignage ya boye alie mbila aza mwana royaume. C'est toujours ça na mokili même yesu pe ye moko kotoloba na monoko na ye ke bato bazo reconnaître ete bato balingi ete mais jésus pena ya solo yango nga na tuna question banani bayebi ndenge yesu azalaki solo bango bakoloba na bino na komba yesu ne croyez pas bongo yesu amata soki bakomi na bible akoyaka te faut poser aussi la question yesu alobi akoya bongo yesu wana akoyaka te ata soki balobi koyekisi bongo yesu soka nango akoyaka te. Il faut poser la question. Soka koya. Il y a une photo dans la saison, il y a parole. Bon, maman qui est là, il y a 3e. Donc, on a vu Mbila, dans le royaume, Mbila, ezali fruit déjà, et comme déjà fonctionnel. Donc, le royaume, eza ndaku na bino, eza siga na bino, eza makambu na bino. Makambu na bino, nous loba, bolia, bozo vivre, yebaka bien koza na kati ya royaume. Mwana na biso Melina Monique batu tout na kati ya raba lati bilamba pembe. Mais il y a aussi ceux qui sont dans la distraction. Osomona, donc côté wana tozala assuré et tozala bolingo ya Nzambe. Amen. Mama lobela biso 3e. Bon. 3e ezalaki nakende koluka papa. Nakomi epa na ye nakutana na mama la reine ayambi ngai tokoti na kata lopangu bo papa azalaki occupé na mutu mususu na kata ndako tozosolola na mama sikoyo lere papa asilisi kosolola na mutu oyo azalaki na ndako asali neti akompagne na porte ayebisi mama alobi kotisa ye akotisa ngai sikoyo nakoti na ndako to ama surprise na ndenge kutu nafukamaki liboso ya papa nazoyeba kutu te. Namoni vraiment la se retrouver penza plazo yepa ya papa à 4 pattes. Tanda l'air na fuka maki na yebi kutute na komi pembe na papa silence. Donc nazolo bakutata ite ata ote papa pa lobi na ngata i ata ote. Mukete na moni papa atelemi amati na aninga bano matana escalier. Papa atelemi abandi ko matana escalier. Qu'est-ce que cela veut dire ezolo bela biso? Maman Chantal aye akutana na papa na ye, mais akutana na la reine a introduire ye epa ya papa na ye. Ezolo bela biso pe la reine azali wana pona ko introduire bana ya Nzambe epa ya papa na bango. Ozomona tozona na ndenge révélation ezali. Maman ozoki yango kan? C'est le 29 juin. Le 29 juin. Toza na le toza le combien? Le toza le 12, hein, le 13. Le 12. Donc presque 2 semaines eleki. Oui. Le salami na moment 2 semaines. Bon. Na tuni question na pona ebelo na tuni pona ngamo na kacha mutema na ngai. Ozomona mama la reine alekisiye epa ya papa na ye. Ayeko, comment epa papa na ye a se retrouver aza 4 pattes. 4 pattes ko lobela biso, ko lobi 4 pattes. 4 pattes ni ngolo bani. Muta zala kaka kolomi bale. Donc 4 pattes maboko na makolo kwa. Eza ya kufuka maboko na sens ke maboko peza na se. Donc 4 pattes ndenge na 4 pattes ndeba bébé batambola bangulu maka kwa. Amen, amen, amen. On a tout les gens on peut comprendre. Pour bam système sur dans CCT. Au monitina niveau il y a 4 pattes. Ezola kisa foi ya moto monene ya foi ya moto pona Nzambe na ye. Et puis au moni papa lobaki te tango ya komi papa matine escalier. Ezola kisa biso ke mama Chantal a mati niveau. Maman Chantal a mati. Pour ngai na répondre ye na action. Na répondre ye na malobate. Na répondre na action na matine escalier. Cela veut dire
aiki kotala nga mais na action ya quatre pattes avec silence na pesi réponse ke tala nga nazo matin escalier yo ndo omati. Est-ce que tu comprends mo? Alléluia. Amen, papa. Bana nzambe. Alléluia. Amen. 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 Amen, papa. Amen. Amen, Sa Amen. Majesté. Amen. Yango wana soki bato bazoloba bamama na royaume wana eloko eza te, royaume wana boye beba, oh royaume wana boye eza ba distraction. Bato nyonso bakozala mabe. Est-ce que royaume wana eza ya mutu to eza ya nzambe? Royaume wana eza nani soki eza ye moko nzambe te? Jésus là nazalaki na bato azaki pe na ba problème te. Azaki pe na ba problème. Bongo azaki na ba disciple belé. Bango susu babimaki te. Bango susu pe babimaki. Po toza na mabele. Mabele za lokola likolo te. Mabele za mabele. Likolo c'est spirituel. Ezo régner na ordre na loi et puis na gloire à Nzambe. Mais mabele te. Mabele kozwa règne po ye moko mokolo likolo akomi na mabele nde kozwa ezu règne. Omoni wana na kosala ba commentaire mingi ke bino moko bomoni quatre pattes lobi nini pona nini mama Chantal asa baisser tina niveau wana na respect ya ndenge wana. Est-ce qu'il y a ça mutu lokola bino te? Asa mutu lokola ba nekombo te? Azali une femme mariée, asa pe na bana na ye. Asala ki témoignage munene na mikolo eleki. Donc ezali ndenge mutu azo yokela liloba na ye ndenge pe mutu pe azo mata. Degré spirituel na yo na kati na yo nde yango pe zo matisa yo na kondima na foi na yo. Na réponse nga na ko pesa ezali foi ya mama Chantal nde komisie na niveau na ye. Kondima na ye. Soki na nzambe o ndimi nzambe makasi o simbi ye makasi ndenge nzambe alobaki na ngai simba otelo yo na simbi yango makasi mbala moko na disparaître. Nzambe alobi c'est ça l'évidence ndenge komi na mama Chantal. Soko simbi royaume na yo o eza ndako na yo makambo na yo esika na yo ndenge nazo lela na kati ya motema makambo na yo yebaka ke ozwi évidence na miso ya nzambe. Escalier elingi koloba omati. Nzamba yoki yo. Nzamba moni foi na yo. Nzamba moni sanctification na yo. Au nom de Jésus-Christ. Biso no surtout nzambe apambola biso pona koyoka témoignage oyo pona être transformé biso. Tozala na kimia, tozala bolingo, to continuer encore sus. Na kosambela sikoyo pona mama Chantal pona bana nzambe mususu pe tozala ndenge moko oyo pe balingaka nga mingi na yebi bino o bolingaka mingi na yebi bino na bombaka pe bino pona nga kolakisa bino pe te me na bombaka bino pona yebi pona nini na bombaka bino po surprise pe ezalaka pe malamu me nzambe pe asala bato mususu pona kosala témoignage na ye bino pe boza ba témoin. Bino pe boza basali ya nzambe. Bino pe bozali oyo pe bozoluka nzela. Mais soki tozosala témoignage oyo ezali po bato bamona ke royaume pe eza na sika oyo eza vérité. Tout traitement lokola l'église te. Oyo eza église te. Le royaume qui est venu donner la bonne nouvelle jusqu'à toute l'extrémité, ce n'est pas l'église. Église eza motema ya mutu. Nde yango wana biloko na nga na yebisa bino yango wana na kosambela pona mama Chantal na kosambela pona bino nyonso oyo azokoka te oyo foi na ezo manifester malamu te oyo azali na koyeba royaume te nzambe afongola bango mitema apesa kimia apesa bolingo na bana na ye pour bazala vraiment revêtir d'un habit blanc qui donne la foi la perfection de l'homme à Dieu. Tokosambela au nom de Jésus-Christ. Kembo na Yesu, kembo na Yesu, kembo na likolo ekitina mabele. Tango na yo nzambe ekoki, kembo na le monde nouveau. Kembo na le monde parfait.
Kembo na le monde de la vérité. Tozo kisi makamboli, ozali nzambe, okotika la kaka nzambe. Au nom de Jésus-Christ, par l'autorité de la croix, par la puissance sacrée, par la force supérieure, au-dessus de toutes les montagnes du monde, il n'y a que toi, l'Éternel, juré, Jésus-Christ de Nazareth, qui est la vie, la lumière pour nous. Il n'y a que toi qui nous donne l'accès de vivre, qui nous donne le chemin, la vie, l'amour. Il n'y a que toi. Nous t'implorons cette victoire, cette grandeur, ce grand succès. Il n'y a que toi, la solution de notre vie. Il n'y a que toi, le Père berger pour notre vie. Il n'y a que toi, la solution de notre vie. Le protecteur, celui qui nous garde comme un ange. Il n'y a que toi, Seigneur. Aujourd'hui, nous te remercions de savoir nous donner cette opportunité, cette bénédiction sacrée, purifiée dans ta main, dans ton œil, dans ta puissance par la grandeur de ta parole, Yahweh. Tozongi epai na yo, po obate la maman Chantal. Contre le pouvoir de la jalousie, le pouvoir de porte comme de l'instabilité, combattre la paix, bane nzambe o satanaza ko meka bango. Contre le pouvoir de l'instabilité, bana nzambe bazala na kimia satana longwa na mituna bango, longwa na mitima na bango au nom de Jésus. Aujourd'hui, je te brise au nom puissant, par la puissance de la croix, par l'autorité de la croix secrète, l'autorité suprême, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, que le feu dévorant te brise maintenant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, in the name of Jesus, au nom de Jésus-Christ, que le plan mauvais du diable ne vous arrive pas, ne vous mette plus, ce qui concerne toutes les circonstances de la vie, que vous ayez la paix, la protection totale de Sa Majesté Emmanuel Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Kimbo na Yesu, Kimbo na esika nyoso, mokili zali, Kimbo na Yesu, Kimbo na Yesu, Kimbo na Yesu, ozali nzambe, Emmanuel, Kimbo Emmanuel, le Dieu vivant, Kimbo Emmanuel, Dieu parmi nous, avec nous, nous brisons tout effet satanique, tout effet démoniaque, sorcellerique, esprit maléfique. Nous condamnons toute malédiction du diable. Nous condamnons sa colère. Nous condamnons ce travail. Nous brisons toutes les choses. Nous les brisons au nom de Jésus-Christ. Feu, feu, fire, fire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Au nom Emmanuel, Dieu vivant. Nous brisons fire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Que le peuple de Dieu soit libéré. Que le peuple de Dieu, le Congo, soit libéré. Au nom de Jésus-Christ. Jésus. Jésus. Jésus l'Éternel. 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 Jésus. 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 Jésus l'Éternel. Alléluia. Kimbo na Yesu. Par l'autorité de l'épée de Dieu. Par sa justice puissante. Par la force. Au nom de Jésus. Et puissance. Au nom puissant d'Emmanuel. Et puissante. Au nom de Jésus. Alléluia. Kimbo na Yesu. Tolobi Amen. Amen, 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 amen. Gloire, gloire, Kimbo. Amen, amen. Alléluia. Nous sommes ici, Liloba, et pas à passer.